Bandeko balandi ya BNB magazine mbote pe weekend malamu po ya kolanda BNB mag oezali magazine d'information pe communication générale awa tozwaka basango na biso basango nyonso elekaka awa. Po ya kobanda basango na biso ya lelo toke kuna na Pascal marché pirate moko esalami wana ezosala mutu pasi tolandi reportage oyo. C'est-à-dire que babenga marché pirate mais air moko bakongola ba ticket omona mbongo baye basengi air moko komona pour la police ekoti omona tracasserie pe makasi kuto apu yo saranate ba cheke pena bazala soude parce que po liboso bazalaka tangu jemi ezalaka te jemi badara o bayebi yango bayebi jemi mais tangu jemi eyende koya bo ba cheke wana bazala lisusu penate nde bazala liboso pona letanga na oyebisa leta ya Nzamba satelema moto suka po yeloko liboso nanu soko tali na même ici ba roulage wa batracasserie leki makasi même ici na ba soda tracasserie leki makasi ko kongola ba mbongo awa na marché ba benga marché pirate ko kongola ba mbongo ko panza batu ko nyokola ba mama batu ba le même so sala nga kuna pasi mama to fait na pasi mboka na pasi to fait bien te ko panza pe ba soda ba panza so makasi to sufi makasi biloko ko tuma so ba biloko ale ko bote so ba biloko ko panza so ba biloko do to sufi makasi to teka kutu bien te ba lo panza so makasi biso mibali basala ya mike basa basola to amwa misale kangamba donc to yakanga ko luka place pasa to luka ko panza ko finga makabele tala mama mboka ngoya bien toke wapi tozo bokola bana na wenzo to zala wenzete o biso tokoki koteka tracasserie awa eleki na Pascal okotie biloko boye basoda bakoya ko botola ko panza botalela biso likambo ye moko papa talela biso likambo se to lembi toza ba veuve to boko la bana api misale zate bana misale zate ba papa ba kufa yibi makasi pa mama ndenge yo tie plati na oya kabelo boye bakoya ba pikoli ola mutu otandi boye ba eba zui me yibi makasi na Pascal na ba tour sinyoso lengo zamboe il faut faire attention na kabelo na saki na yo to lembi awa moibi makasi awa to lembi bato bazo kendeza na même bazo ke cimetière bango bazo kanga mituka na bembe tozo bibemba na to pesa ngo ke osala bandako ngo malamba ngo bakangi mutu uti kanko na mwana capitaine police routière baroulage ezala kate ezala mbala suka na Pascal na liberté Importance ya libaya epa ya artiste ezali wapi botala reportage oyo maître Gérard atalisa biso tina ya libaya. Kongombo ka etonda bato ya mayele bato ya bwanya ndenge tomesana kaka koyebisa bino na yango lelo kamera ya BNB ekitaki na commune ya Kimbanseke esika nini libaya ezali kozwa forme s'il vous plaît awa epai ya maître Gérard baneglijaka libaya te po bapesaka yango forme ya eloko nyonso oyo balingi pe eloko nyonso oyo moto akosepela na yango babandaka nanu na kokata yango ndambu babandi ko rabote yango moke pe lisusu babandi ko pesa yango ba forme neti banyama oyo tomoni elephant girafe pe biloko mosusu ya ndenge na ndenge koto mosusu pe ba tableau ezali deja kobetama dada kasi ya pasi ezali ke bazali na ba materiel te pe koteka yango ezalaka pasi awa na Kinshasa po ministère ya culture et art bazali ata na esika moko te oyo baartiste bakoki bongo ko expose ba œuvre na bango na micro ya BNB mag balobaki boye ça la pena neti ba outil peneza pila comme tel te ça ba outil te en plus papa ya be bazate ça la œuvre boye pour mon teka maudon qui na ba difficulté ya mwana et ce qui mboka et pas ni malamu ke msenzo ke ni malamu bani mais pour moi to ça neti ke vous savez être actif faut dans la ba outil ça peut la soutien te na la ke na luka soutien maintenant la soutien te tokosenga kaka na ministère ya culture et art ya kotala nanu situation ya artiste créateur ebele oyo batondani awa na Kinshasa la capitale bazali kotelengana
na bisika ya koexpose ba art na bango. Pamba te art oyo ezali kokotisa ba million na bamboka mosusu, kasi awa na RDC ba artiste yango bazali négligé. Na yango po na yo Mama Louise olobi nini ndenge ba artiste bazali négligé boye? Eza penza normal te ndenge kaka olobi yango Mama Louise, po biloko ya boye ekoki kokotisa ba million ebele na kesi ya leta, kasi ezali kolekana inutilement kaka boye. Pe soki ba créer ba centre ya formation ebele, tokomona ke kuluna tokosila na Kinshasa, la capitale. Révérend Célestin Kalaki Oya KDC a Betelibiso historique, il y a communauté des assemblées de Dieu, 37e communauté KDC. KDC est allé du Sanga. Il y a bateau bandime. Bawuti pai na ipai to Sanga naki. Nous allé assemblée de Dieu. Assemblée de Dieu. Nous allé vivre dans la communauté. La communauté est pendant le 29 novembre 1964. En Amérique avant. Et puis dans Ishiro depuis 1921. Je vais citer quelques-uns. Pour au total, il y a 31 personnes. Quelques-uns là, Kanta Thomas, Kanta Matondo, Ndombele, Philippe Bayunga, et puis Pasteur Vernon, Foot Alphonse, pour quelques-uns Wallandais. Nous avons continué l'Assemblée de Dieu depuis 1968. L'Assemblée de Dieu n'a pas Sebele. Premièrement, Sebeko a l'ongla de subside. À quoi vous faites habiter sur le tout ça, il y a 2 ans, et là, comment voter? L'Assemblée de Dieu, c'est une communauté très sévère. Balingaga, bisala sala pamba pamba te. Yangwana ikogete, ba jeunes gens, l'Assemblée de Dieu, à partir de Yomoko Paul, Ayata, au père ce message, il y a des jeunes gens que tous la koye kula penda nzambe, maluba nzambe, pe kozala na ba mikolo to tuna ka bangu makambo. To tambula malamu pote lingomba na biso ebeba te. Yami balé, yami sato s'il vous plaît, ils allaient être lingomba, il faut être honnête. Kukabwana les alimabe. Phénomène kuluna ezosa la rage na Kinshasa yambala oyo tokendaki na monga fula botala makambo bakuluna basali. Tozali awa na commune ya Mongafula, précisément na quartier Kimbwala, na souciati ya Don Bosco oyo ekambamaka na commandant de bataillon Michel Paluku esika wapi bakangi bakuluna batu mabe batomboki oyo bazali kotungisa population tongo midi pe pokwa mokolo ya dimanche 5 avril 2020 oyo. Na caméra ya BNB magazine, population ba réagir par rapport ya ndenge situation sécuritaire na commune ya Mongafula ezobeba pona ba incivik mikolo nyonso. Likambo na yeli awa bano na kuti bango bana mike na kati ya quartier. Nga na sali 16 ans na kati ya Kimbwala. Na kuti bazokola na bana na ngai. Mais bazaki bazofanda sika moko na bika bana quartier. Mais ba komi na kiria bakuluna. Ta mwana nga lobike lokola tozaki fana bino ba komi na kiria bakuluna nga na boyi. Ba lobike yo foto komiso kuluna. Baba nikolo bakeno bakokata yesuki. Bafandisa ye bakotsa do na kati do ya ekiria bakuluna bava ya boyi aye apesi rapport obi kosala komika eloko na te toye ko fanda jour na za technicien do na SNEL na kama ido na courant na fanda repos médical na ndako to na fanda lali boye na yoki makele libanda nini ye mwana ye na ndako ndizo bozo bina senga bakatanga suki na makasi nga na boyi na ngai to na bimi na ABC bango na ABC oyo. Na bi petit na yo vraiment yo petit na ngai vraiment na linga kutu na benda na niveau de SNEL ozosa makambo boy point o ingénieur to na to benda ye mais lokolo yo moko boyi to tiki na biso mais comme soki nga na ke musala bazongi bazoleka wana bazo menacer mwana na maloba yo ti to kokato suki kaka
yo kasi ata oyebisi papa na bino tokobanga papa na bino yo tokoka tosuki kaka. Kota la situation oyo population ya quartier Kimbwala ba encourager mosala oyo commandant Michel Paluku azo sala na équipe na ye pe balancer appel na ba kondi ya la police ya district ya Lukunga na renforcement ya ba agent ya police na kwewana ya capitale po na ko empêcher ba civique ba réaliser ba opération na bango. Cancer des seins ezoboma ba mama ebele na Kinshasa na yango Mr Siatoul artiste comédien Oboyebi le temps à l'équipe na Kinshasa a profité à ça l'association Oyo ezolité contre cancer des seins pour ba mama ba kufa lisusu te na cancer des seins. Ba mama bazo kufa mingi pona mabele ezozo ba na mabele nazo rekite ba garçon oyo ba yebi ko fiba ba mama mabele. On a 10 na Njili, 10 na Gambela, 10 na Gitambo. Ko balingi ko mabaya na banali ya numéro 2. Ezato ko mela masanga na Cléo, nde oyibi ko mela ba mama mabele non. Tozo bakaye bele ba mama so bazo ko na mito mabele, ezo ya na biso na association. Donc toka pe na Kisangani, mukolo président de Kofinaki Mboka, ba melaki mama mabele na brutalité. Na isi kunezaki association na bisote. Avant mama yokangai, avant pesa mutu libele, halakso cartes oya biso, Asosameko, bakoma Asosameko, association des mêleurs du Congo. Donc soki carte zate ko pesa été. Ma maman peut balimba mela bango mabele na privé, ba na banali ya numéro 2, on ba yo cours na bango. Pona ko éviter ba cancer, hein? Donc ba toi ngaba na rompo ngaba ba tnabiso baza 10, ba na 6h45. Hein? Donc mutu mo ko sala 23 mama, ko baza 10. Ba Cyber Café et Bungi na Kinshasa tina na yango nini bolanda reportage oyo. Lelo Cyber Café na ville ya Kinshasa et si la succès. Ba téléphone oyo ya nouvelle génération topé ndenge vitesse ya nouvelle technologie et ye lisusu ko boma cop ya Cyber Café. Vers les années 2000, bakinois bazalaki na lolendo ya kokende Cyber Café. Kosolola na internet, fax, kosala ba recherche, nyonso wana ezalaki kaka kosalama na Cyber Café. Mais lelo po mutu akota Cyber Café e koma pasi loba po na photocopie ko scanner topé ba impression ya ba document. Nouvelle technologie eza na avantage surtout mingi na ba téléphone kasi eyende ko boma musala ya Cyber Café pe bandeko oyo basalaka kuna mayele esili bango bazoe bate nini bakoki kosala. Lelo batu nyonso bakoma na Android na maboko nani akoya lisusu kokota yao Hotmail tope aya kotala lisusu ba photo na cyber. Bino bandeko ya Cyber Café bokanga kaka mitema po bino pe série na bino bo salaki succès. Donc lelo pe ekomi tour ya ba téléphone nanu esilité. Nani andimaki ke cash ne ekosala succès. Eloko ne loko ezalaka na tango na yango. Soki cyber ezo simba te, boko tata kop mususu e kufeli nango te bandeko. Koko Madimba kombo oyo ezala très célèbre boyebi bandeko nyonso ba Koko seri moko bakome ko benga bango ba Koko Madimba. Boyebi babwaka na banzembo kasi tokendaki ko kundula Koko Madimba tolandi na reportage oyo. Vraiment oyo babotinga vraiment oyo babotinga oyo vraiment bana babotinga yi wa pisanga yi komona vraiment Didi. Donc kombo na yo vrai nom na yo za mental. Non, mental. Poste non. Didi. Poste non Didier, donc mental Didier. Mama bali na ngai na bandiongo tango na âge ya 3e division na âge ya 13 ans 14 ans nous sommes balé. Maintenant tu on a la biso mato tu beta championnat et puis championnat tu beta championnat les deux tu beta match championnat ya Changu tu vas bengi Changu
Donc tu vas dire tu vas na nji ba no banana tam suna matete ozo ki na ba ki be matete tu zo beta no ti ki maluku ki kole tu zo beta be équipe na wana la série équipe na tu beta nchango pour le comment championnat comment ya nji kaka nji comment championnat comment muki mais championnat visuellement les le vraiment eux de bisu ya les comment muki mais comme tu beta les ama championnat nchango et championnat makasi donc ils ont des championnats à 3e division au senti vraiment que championnat ils ont makasi parce que fort il y a makasi parce que fort donc 3e division 2e division 1e division pour 1e division la biso la série on a ezaki ba langoi ba liaou parce que 1e division la biso on a biso ba 1e division ya moi là ba tout gré pourquoi série la biso ba Kisimbi, maintenant, tout, première division. Ce que tu as la 3e division. Nous, on est à l'Ibosso. Et là, ça, le rapport, il faut respecter nos moutons. D'abord, il faut respecter nos moutons. Donc, il faut avoir des valeurs en mouton. Mouton, ça, nani. Si nous avons un mouton, catégorie mouton, à l'Ingakanini. Daniel Onga Moutou, le conseil c'est Moutou OG. Moi c'est Moutou OG, pour te Moutouana, assez planant, ou bien acidicaté, ou bien assez anormal. Il y a moi, le gars qui fait respecter, on veut batouper, parce que tu vas nous respecter, parce que ma casse. On veut souvenir dans vraiment où on limba, on va saluer dans la commande limba coco, limba song. Bayebi na kombo ya Samson makasa nzambe bayebi ngai puisque la kombo mental bayebi na kombo ya Didier bayali mauvais souvenir pour vraiment ngai na joie na njib na kati ya mabele na 4 awa njib po babeti na ngana tricage Kikashi ba betina ngai pesinga kiva kutute babimisanga ni tikulu na mungu na batu o bayibi o bayibi kitete kaningai réputation parce que le bébé qui n'a plus que makasi on a mis là qui plus que makasi mais mauvais souvenir ma o moi la joie pour makambo to na yeba ngoti pe na yebi tele ko moté mais donc comment tu mauvais souvenir ya mwana bakangi bakuluna na masina boyebi phénomène kuluna ezosala rage na Kinshasa bandeko na ngambo ya masina to batikalaki nsima te. La police congolaise bazo continue toujours kosala mosala kitoko pona koluka ndenge nini ya kobatela population na biloko na bango tozali awa na commissariat ya Masina 4 esika nini la police esalaki mosala makasi ya kokongola mupiku ya ben civique oyo bozali komona batondani awa bana moko très dangereux botika na yebisa bino mosala na bango ezalaka koyiba kokata kobotola yango nde bapona ekoma métier na bango ya mokolo na mokolo neti oyo bozomona telemi boye ye kutu plaignant ezali nde papa na ye moko mwana oyo amenasaka famille akomi ti na niveau ya kosubela papa na ye papa alali ye aye asubeli papa na ye nzoto mobimba toyebi te soki eza koloka o nini yango tozali kosenga toujours na la police ya kotravailler en collaboration na bafamille oyo baza na baincivique ebeye na bandako bino mpe baparent soki omoni mwana azotambola deja mabe tika ye na maboko ya l'État en fait que l'État bameka nanu korédike ye sérieusement peut-être okoki korécupérer ya boye eza normal te ndenge bozwi bango boye botika bango te bakende barépondre na baacte na bango et surtout la police bosala mosala na bino coup de chapeau bino mpe baoyo botikali baningasi bazwami bochange soki te bakokwea na bino. 99 jours ya yo kasi yeba 100e jour ezali ya mokolo ndako bakangi moyibi moko na Pascal tolanda reportage oyo. Masina Pascal ekomi lié moko très dangereux pamba te miyibi bazali ko circuler
makasi na niveau ya kosakana te, surtout ba porter oyo bazalaka nzinga wana miyibi moko comme pas possible. Bango bazalaka balandaka mituka yaka na bakoli, soki bamoni yo za distrait bazwi neti bamemela yo bayibi. Tata oyo bozali komona boye ye spécialité na ya yibaka kaka makayabu, alula likayabu na niveau ya kosakana te, akendaki koyiba yango na depo moko. Botala makayabu yango etaka mwa gu na matembele, nde alingaka kene na yango mpona kende koteka yango lisusu. Heureusement que la police ya point chaud badara ya Pascal wana bazalaki très éveillé, alinga kati sana saki kaka chaud na makadam boye ba récupérer ye bakoya na ye to explication. Problème na ye ndenge moni kaka saki ya makayabu wana auti koyiba yango na dépôt awa ya cinquantenaire bisika batekaka mbisi pe azali kokima nango na prince na ntango nazalaki ko régler circulation nde na moni na ndenge aokima nango nde yango moni na tie maboko ezalaki à partir ya 6h40 à 7h. baza bana mabe bazo nyokola biso makasi nga moko nde naza awa moyibi porter alimusanga saki ya fufuka ana sapon na amemeli nga na kichi na mutuka amemi saki ya fufu akatisi point nebiti babanga mituka te ndeni akatisi point azolela kota azali bilo ne ya oteka siko ndenge ezawa eyebani te asombi yango na to ya lelo makayebo eza chere esali bien makasi. Coup de chapeau na police ya Jemi Badara ya Pascal wana na mosala bozali kosala bo continuer toujours ko traquer miyibi wana ya Pascal po Pascal e komi place moko mabe mutu mo circuler zate ko menka kutu ata ko so na téléphone te po okolele belé bosilisa nanu ba miyibi o nyonso baza wana fait que population ba circuler librement et puis paisiblement na Pascal wana. Wapi différence ya moteur diesel et puis na moteur ya essence. Tolanda différence wana na reportage oyo ya Mulutu. Tozali awa na quartier 1 na couloir ya mitraille. Toye koyeba différence nini ezalaka entre moteur ya diesel na moteur ya essence. To tuna ba mécanicien bango baza di domaine nde bakopesa biso explication claire. Tokende na bino elongo tokende koyoka. Bon, moteur ya diesel na moteur essence ba différence ezalaka parce que l'essence to selaka mingi ba injecteur. Les ressources na moteur essence, tout ça là injecteur na diesel, tout ça là parce que pompe d'injection. Donc différence n'est on a moteur essence na moteur à diesel. Il y a au moins que la différence pour la moteur ya essence a composé la partie alimentation na allumage. Tandis que moteur ya mazouti azaka mingi na alimentation. Alimentation ezaka ke na moteur ya mazouti bazo salara mingi mazouti ye eleki na pompe d'injection démarrer moteur bandi ko sala mais tandis que na moteur ya essence to salaka essence bazo sala ba bougie bazo sala ba mémoire pour moteur démarrer. Na bandi boyoki pe bo comprendre différence nini ezalaka entre moteur à essence na moteur ya diesel. Tokomi na suka ya magazine BNB na biso kasi ya mbote tosilisa tolanda page promotionnelle ya BNB. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fisto Bassene, Aouza Bizoko Tozane, Maringa 72. Maringa 72, je explique. Alors, Maringa 72, FB International. Na Kasavubu, il y a Kasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko e komaka peto zwaka. E komaka peto zwaka. Pour plus de contacts
International. FB International. Souka. FB International. Danger. FB International. Adega. FB International. Balobi kunande masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango ni masolo. Soki osepelaki na magazine BNB alelo pesa merci et pe Nathan Kifuta oyo azaki sima ya bilili mikolo tozobenga ye. Soki osepelaki na magazine BNB alelo pesa merci et pe Nathan Kifuta mbisa mai tope mon major bazobenga mikolo pambate azo tosa mibeko. Merci mingi et pe Gauthier Kele oyo azaki bongo na montage ye to benga kaye garçon frère le maître de leur maître. Ezaki bongo wabino Rabi Mavinga na présentation to kutani mbala sima na numéro ya Sika BNB.